Le fer est là. Ceux qui organisation il y a cimetière permettent de Mambakota, ils entrent, sinon ils arrêtent. La caméra est là, Ouazan a besoin d'interview, il peut passer là-bas, il fait son interview et puis c'est tout. On se retrouve dans la palanque. Merci beaucoup pour votre présence. D'accord. Combo. Ok, merci beaucoup. Tout le monde déjà a bâti ma fleur et puis un monde on a vu sur déjà ça fait 2 ans. Tu as les photos et puis côté les fleurs. Bonjour papa. Bonjour. Bonne santé. Super. Tout le monde vraiment à la carte cimetière au qu'on s'est présenté. Pas à bateau bateau le monde entier au PC combo identité. Moi c'est Ali témoin là. Je suis ici. Tout ça en Rwanda, Angola précisément. Tout qui notre frère Israël Kashitu. Kashitu azaki ndeko na yo propre ou bien camarade na yo bosali combien de temps et le roni ya malamu oyo mona vraiment lelo okokepe ovanda na ndako oya petit mais otalika te bolamu mo frère na nga sala nga yango lelo ezaki pena obligé fona koma. C'est un frère, c'est un frère. Biso en Afrique, so boza ba ami, boyevani, bozu moi tant comme un frère. Nous sommes les Bantous, c'est un frère. Il est beaucoup plus qu'un frère. On a passé de vrais moments. Moi je connais Kashitu déjà il y a des là, je crois il y a 1999 na Lunda na Kafouf. Donc on a vécu de vrais moments et puis nous sommes venus ici à Luanda de vrais moments et puis mon frère il est mort, moi je n'étais pas. Et après voilà. Lelo kufana sali piso pasi biso nyoso toza na pasi eloko nini vraiment bandeko mona la mso pa balobaka balobabola mutu soka kufi mais mutu pas za na mabenelo oni pe Kashitu ando sepela na ngoti o bando salola msusu o comprendre qui est pendant temps au vendre na. En fait, Kashitu, c'est quelqu'un qui est courtois, Azaï, cool, cool, tout le monde peut le témoigner. Son vrai problème, à Lingarande, tu vois, il n'aimait pas ça, il n'aimait pas bateau, lui il avait un cœur, lui il peut te donner Nyoso Osengae, Yazaro Linga bateau, bateau, non, il était quelqu'un direct, ça dit soit Linga Tonga, Tongo direct, alors ça m'a tout direct, et voilà donc ce qu'on a pris chez lui. Ok, merci beaucoup, moi un mot dans famille. On n'a rien à dire beaucoup plus de grave. On va juste se dire mais nos condoléances les plus attristées. Ça fait 2 ans qu'on a pu perdre notre frère. Donc courage, petit Bako l'a bien, ils sont là de l'autre côté. Bako l'a bien et puis voilà, ils sont des orphelins. Dieu a dit que Atika va orphelin. Ok, merci beaucoup. On tous l'autre GG Loamba. Bonjour mon vieux. Oui, bonjour. Ah, ils ont vraiment passé pour toi et bipé, Kashitu qui n'a pas trop à qui mutunayo, bon parce qu'il n'est pas bon moment, on a qui n'est vraiment. Bolingo ya Nzambe auti likolo akitia wanase. Bolingo ya Nzambe alati nzoto lokola se moto. Bolingo ya Nzambe amatine kulusu afuti nyongo nanga. Yango dans ma vie, je ne combats plus pour la victoire mais je suis victorieux. Il y a 2000 ans à la croix, Christ s'écria, tout est accompli. Lobo komona entre bomo ipeku fanani ako gagné nazokunda te pona longa kasi elongeza kati nanga bolingo Nzambe oya lola yango nde makasi nanga nazokunda te pona longa kasi elongeza kati nanga bolingo Nzambe oya lola yango nde makasi nanga longola Yesu omonanga ndenge nakobeba longola Yesu isolo nanga na mokili eza pamba longola Yesu omonanga ndenge nakobeba longola Yesu isolo nanga na mokili eza pamba igela coiffe ikote papa na Kerwan éternel kenaya kanda taba ikote sensi nganda taba fene
Nganda Taba. Chez Hugues la coiffe Icotey. Papa na Kerouan, éternel Kenaya. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Icotey. 01 41 55 0000. Ntaba Icotey. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics, avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. Descartes Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping et yé bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Raph Ngindou, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindou. Nanenga mabete Congo Promo Raph Ngindou. Boga, en tout cas, félicitations, merci si tu es où, mais là. Raph Ngindou, le présentateur de la force créative Congo Promo. Congo Boroto, ça n'a pas militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindou, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, Balobi Raph Ngindou. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net in a film. Congo Promo babundana nango. Raph Ngindou. Congo Promo. Que bonjour, Botard de Balandino sur l'émission Naomi Midon, c'est votre humble servante Nando Bolingara Mingi. Naomi Midon, comme on dit à Pasteur Moïse Imbi est la réserve de l'Éternel. Je crois bien que Ngana Bimara Pambate, ce qui n'a bimi, c'est que Boulou Ezali, c'est que Moussaliza, à Boumou à un cimetière, il y a Benfica. Toye na tombo ya frère na biso, ndeko na biso, vie na biso, papa na biso, toye ba ki kashi tout. Et batia qui déjà tombe. Les lots ont posé photo. Dans la famille, dans la bandeko, avec nos frères, qui sont ensemble, bateau balinga qui est tellement il y a pendant qu'ils étaient là au Kendo Tikabiso, mais biso bolingo na yé, mité manabiso ils qui toujours, pèsera toujours, pe la kaka. Et on le lot bandeko ne bakanisa qui te faut ba retirer photo parce que référence pour Abungati. Tout dans la bandeko ne tout dans la famille na yé, je crois bien nous balandia. Congo Promo avec mon boss Raph Ngindou babi na Congo Promo ne bozora ba élément, bozora ba image, bozora masolo bien parce que biso to ko sarate aweza na ba TV za radio TV za obino bozomona. Tous en Angola,
Angola, capitale ya Luanda, toza ana Benfica, na cimetière na biso, je crois, o eza nzela e biso stoleka. Lipang o mutu morta ratango biso stoleka. Ah le ezali tour ya Kashitu lobi pe za tour nanga. Alors na bolingo tozala ki na ye na bolingo pe tozala na ye loto ye pour na rotia photo na tombe na ye tozala ba vie, tozala ba collègue, tozala ba camarade, tozala pe na famille o ba roloba la micro nanga Congo pour moi vana banda émission to ba annonce nanga na pesa na mote na bato bolingo olandanga ba abonné nanga ba fanatique nanga bato pe na bo sepelaka na émission nanga na Mimi don na pesi na mote bonjour na mon boss Rafini depuis États-Unis depuis Canada ba bonjour na famille Ngindo Mobimba et ba fanatique nyo son Mimi don je crois vous êtes tellement belé merci na bato bo abonaka merci na bato bo commentaka merci na tout le monde je crois papa Midon Nestor Bijou Pongo Junior Midon Naransi Kankou Rosette Midon et Colivilla je crois vous êtes vraiment tellement belé bato bolinga émission nanga na Mimi don la bourgeois bato bamawa na bango nde balingaki ndeko na bango ndenge basepela na ndeko na bango marketo apona nzela ya okende otika bango boyoka bona micro nanga na Mimi don tozana bino bozwa cérémonie tozobondela totsa ba fleur puis bafana bandeko na ye ba camarade na ye ba oloba moi liloba moko après tokende quelque part et donc au moment nyonso wana na émission nanga na Mimi don je crois des chrétiens papa na Brandon na pesio mote place ozali donc zwa bena mibilili o makasi zwa pena bilili to a ngata cimetière je crois na pesi mbote bongo na et moko balobi Xavier Lopez depuis Paris na pisio mbote toza belé dona bobe toza na ye GG Luamba toza no rojidoka luyalu geta longa nzala ya bajo dans la pesi bino ba mbote ya lidi maluka eluka makambu ya lidi eluka makambu lidi manson sa eluka makambu na pesio mbote valimbala na pesio mbote ana tantine muswahili ba mbote na bino vraiment yango wana ebelé Sandra mwana depuis Paris ma copine à moi na pesio mbote je crois bozo zwa ba interview comment batu voilà que ça mawa au bazaki nango avec camarade na bango micro et les capena na monoko moko na moko baloba ba émotion na bango ba souci na bango je crois bien tokutani na interview bisous bye sont venus pour na boye bibiso nyonso tazo suki tozuli loba liboso c'est juste pour vous remercier d'abord disponibilité il y a chacun de nous ndenge ya atiki ba occupation na ye a saliki aya c'est parce que il y avait quelqu'un qui vous aimait beaucoup azaki wana so ezaki bolingote bongaki bo sala ngote mais dans na culture na biso ya babantu to bandara eloko moko te sans to remercier nzambe pour ça nzambe ata un mot pour la circonstance wana ndenge abateli pe aye na biso nous allons prier maintenant tu es le roi des rois. Tu nous as donné cette opportunité afin que nous puissions tous être là ce matin. Nous sommes venus parce qu'il y a quelqu'un qui était plus cher. Nous sommes qui na kati na mutema na biso. Boto o azaki na bolingo yango moni tozo pese yango. To kumisio parce que yonde o permettre chacun de nous a ya kati na esika o na tongo na ba disponibilité na biso nyoto tozaki na yango. Alors to kumisio na circonstance oyo kolo za na biso batela biso nyonso koleka ezala pona lokumu na yo totiki yango na maboko na yo na kombo na Yesu Kristo mwana na Nzambe amen. Bon j'espère que tu y parce que il y avait quelqu'un qui est manqué devant nous donc c'est grâce il y a na otoroba bolingo et puis na kozala ya bomoto ya moto wana oyake ça fait 2 ans que Kashitu nous a quitté déjà. Et les lots kanisa qui toya rotalae. Nous sommes venus juste le regarder, le voir, le visiter. Nous sommes rotala biso na biso entre nous. Que les lots na qui la kingani, qui est la kingani. Et les lots zaki li kanisi toya rotala pe Kashitu. Totongela qui est ndakunaye parce que yé amerita qui a na ndakunaye et si kanaye le pango naye nde yango toyaki. Biso toza awa tozana ba famille tozana bandeko tozapena ba camarades donc il y a pas grande chose à faire tozana ba cérémonie te kaji tozaki ne mutakisite bato pe baza batabakisite autre rôle bato sala ba cérémonie pour et ça la soki nini non
Nous sommes juste venus, votre présence c'est ça parce que likanisi moko yaki ya kokanisa mokolo moko ya koya kotala Kashito. Nde tomekai ko éviter bato nyonso bayebi ye to ya elongo po to pesa ye to lobela ye o nyonso toki ko lobelela. Alors moi je pense que lokola ye Kashito nde muto akei ce qui muta kokaki ko loba tant mususu liboso e kokoza la famille ya ye Kashito. Voilà. Donc ce qui lilobezali na côté ya famille moko ya Kashito pona action oyo zo sala mamko lelo so kaza na quelque chose à dire et vous allez bien aye pembeni na ye atali en face et puis il lui dit ce qu'il est dans son cœur. J'espère qu'il y a un dans un premier temps. David a beaucoup de naye a eu beaucoup de sika a salsi fête na patonios bato bazolia bazomela bazosepela bayela litoi bayebisi David roi Saoul akufi alobi bobenga basali nyonso ya palais lelo eza mokolo mawa eza mokolo esengo te oyongo sisomba na motema nanga oza frère nanga toyebanya bana bomwana alobi lelo eza mokolo mawa eza mokolo esengo te boyesa moto nyonso abima na palais. Merci. Baninga na basangani. Ba honorer ndenge senga ki ba honorer. Après merci. Zambo akanisa kabisu. Akanisa yo. Na bola mosala pe pa bato. Bola mo tsikalaka. Mabende mutekendaka. C'est mon frère, toi, il bien bana bomona biso. Après ça, comme dit Lolo. Tiens, mon frère. Ce qui n'a pas parce qu'il n'a pas vu aux parce que toi, il y a ma famille, toi, il y a ma bota. Zamba kuma makaka. Donc, aza kolo mokili oyo. Yem tedi na Cameroun yo somala mbiso te absolument. Pour la ta père éternel qui Israël. Et là, na komisi nzambe pour la circonstance oh. Et puis na ye pour na loba boso ya Kashito te pour bibe peki singa na so devant ba mort. Mais na ye komisa nzambe pour la circonstance oh ndenge to ye kotia Pierre tomba la ya papa na biso Kashito o azaki papa na biso surtout ngai o nakolaki vraiment na maboko na ye na remercier nzambe liboso pe na remercier baninga ya Kashito nyonso o babandaki na ye o babandela ya Kashito bandali bandeli timokola lelo na bika na nzambe merci na eloko olobeza te merci à Kashito. De te dire un mot jour enterrement parce que Nazaï qui est émotionné et je m'attendais même pas, j'étais en voyage, je payais mon billet pour venir te voir Nadei Nayo. Aujourd'hui encore je suis venu te dire un grand merci de tout ce que tu as fait pour moi. J'espère que Yomo Oyebi là où tu es au-delà de nous. Et il y a des fois on manque de mots et pas un mouton au Lingagi Mingi. C'est vrai, on ne cache pas des mots, on vous avait aimé, tout le monde t'a beaucoup aimé ici. J'espère que c'est vrai, tout ça va problème, mon caractère, un modèle, mais au moins toi tu étais un peu spécial. C'est pas pour te vanter, hein, mais tu étais vraiment spécial. Tu es camarade pour te dire merci parce que tu nous as quittés bien trop.
Et merci aussi parce que tu es parti avant. Et nous sommes là, toujours continuer, toujours, il y a quoi apprendre. Puis il y a continuer, il y a biloko, il y a sur la modèle, na lolenge nozalaki nango c'est vrai que biso pe mususu tozwaki zwaki mwa ndambo yango moni bolingo wana ezali nde esali ke toya totala lisusu lelo. Il y a des fois bamaloba ezangaka biso. Je te dis toujours merci, repose en paix. Tout ton épée ma kimia. Il n'y a rien d'autre à parler. Juste ton cœur et ton âme repose en paix. Merci. Merci pour la parole. Je voulais juste remercier le Seigneur. Accomplissant de l'Obanaye, la vie à Kachito. La Bible dit rendre grâce à Dieu à toutes les choses, car c'est sa bonté à notre égard. Nzamba Malam, Aza Oya Pesaka, Aza Oya Zwaka. Oza mwana nchangu mwana njili oyebi yango bien que JB service eza agence ya mwana njili mwana nchangu mais ozo sazade otinaka ba koli na ba chance moko boye banotina na koli mona 2004 ti lelo na 2019 koli yango yate oyebi ke ti lelo eza la nga passe agence ezaka moko on a déjà mon njili na Sainte-Thérèse JB service ngamo na confirmer ngo po tini diko li 10 ans c'est commis et puis les gens les commenter mbala moko papa ni les akule deseo donc c'est aussi magasin JB service et ça kaka on est ça chante mais ça ce soir uzanga kuibe jadi woye mbimba JB service soko kena Brazzaville et ça la carte ya Brazza bona batu bakamata biloko na bango na Brazzaville précisément et ça à côté ya aéroport ya Maya derrière mon cousin wana ya football odinte maman odinte ayenzi la moko na biloko maman dit oui na yenzi la mona biloko to koma elobi toza a pona vino to sa musala pona vino anja munderite ngele mutu mwindo azali congolais lokula yo na ngai azali mutu mwindu me makila mundele José Bayila yango moni JB service mikolo ibatu bazolobaka leka papa foideleo umida Hugues la coiffe Ikote. Et enfin je suis arrivé salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote. Votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, dindindi pour les hommes. Pessi a remplacé. Dieu seul sait, et pas sur la cachette. Aza frère de Vani Naï, Tamboula. Moi tout le temps à micro-les à Saint-Luxo à Pondé. Abbé Malam tout partager ensemble.
on te peut s'arrêter en Zambie. Aïe, pourquoi avec sa parole naïe, na vie à cacher tout. Zambie a battu là-bas naïe, au bâti qu'elle a mis. A battu la moitié de la Zambie qui est na pote. A battu la pébisso de Zambie à 4 kg. Parce que Zambie est la bisso. En tout cas, nous avons mis en bas de parce que nous avons mis en bas de nous avons presque pas lobby. En tout cas, qui m'a regardé, il y a des habitudes surtout au précédent et même pays qui habitent pour l'habitation. Dans l'Union, la personne va beaucoup ensemble. Si à notre binomo, il y a beaucoup de gens basant pour ça baloba, nefis carrément, parce qu'il y a tellement fort, Bolingomo est tellement beaucoup plus fort, et il y a des fois quand on a beaucoup plus d'amour, on manque de mots à dire amour. Vous voyez, quand on a beaucoup plus, il y a des fois on regarde seulement, on contemple ton cœur, parce que m'était désolé là. Il n'y a pas moyen de pleurer parce que m'était désolé la mingi. Donc moi et bimana mis sur ça parce qu'on pleure beaucoup. Je pense qu'il y a un monde qui est comme étant une petite cérémonie, il y a pour remercier, et puis il y a pour le coco. On a des bouquets de fleurs là-bas, je pense que beaucoup font l'ango, que chacun de nous, au moins, ne fils que chacun de nous a joué. Morceau moko ya fleur, ça, Torolongwa, Awa, Bisonyo, Tokuta, la Marie, Palanca, il y a quelque chose à boire là-bas, et puis le Romuka Kolia, Ezali, et puis les restes est aussi la Cabon. Prochainement, Tokuta, l'année, Tokuta, là. Pour organiser sous ce qu'il pour visiter notre frère aimé Israël Joachim Tumbakashi. Là, tu mets ça dans mon tout et puis voilà, ça tu peux mettre ça là. Pour les autres là. Oui, il y en a. Voilà. Et ça on a Audrité Rolobao et Abouaka Liboso pas. Il est là, il est notre frère, c'est juste pour dire au revoir, nous partons et nous te laissons calmement. Le frère est là. Ceux qui organisation il y a cimetière permettent de ils entrent, sinon ils arrêtent. La caméra est là, Oazan a besoin d'interview, il peut passer là-bas, il fait son interview et puis c'est tout. On se retrouve dans la palanque. Merci beaucoup pour votre présence. D'accord. Combo. Ouais, Ok, merci beaucoup. Tout le monde déjà a bâti ma fleur et puis un monde on a vu sur ton petit cahier déjà ça fait 2 ans. Tu as les lots photo et puis côté les fleurs. Bonjour papa. Bonjour. Bonne santé. Super. Tout le monde vraiment à la carte cimetière au coup se présenter. Pas y bateau bazo tout le monde entier au PC combo identité. Moi c'est Ali témoin là. Je suis ici, tout ça en Rwanda, Angola précisément. Qui notre frère Israël Kashitu. Kashitu azaki ndeko na yo propre ou bien camarade na yo bosali combien de temps et le roni ya malamu oyo mona vraiment lelo okokepe ovanu na ndako oya petit mais otalika te bolamu mo frère na nga sala nga yango lelo ezaki pena obligé fona koma. C'est un frère, c'est un frère. Biso en Afrique, so bozaba ami, boyebani, bozumwa tant, to comme un frère. Nous sommes les Bantous, c'est un frère. Il est beaucoup plus qu'un frère. On a passé de vrais moments. Moi, je connais Kashitu déjà il y a des cela, je crois, il y a 1999, na Lunda, na Kafouf. Donc on a vécu de vrais moments et puis nous sommes venus ici à Luanda, de vrais moments. Et puis mon frère, il est mort, moi je n'étais pas. Et après, voilà. Lelo kufana yesali piso pasi biso nyoso tozana pasi eloko nini vraiment bandeko komona la mso pa balobaka balobabola mutu soka kufi mais mutu pas ara na benelo oni pe Kashitu ando sepela na ngoti o bando salola msusu o comprenez qui est pendant temps au vendre na. En fait, Kashitu c'est quelqu'un qui est courtois,
cool. Tout le monde peut le témoigner. Son vrai problème, à Lingarande, tu vois, il n'aimait pas ça. Il n'aimait pas bateau balamita. Lui, il avait un cœur. Il peut te donner nyoso sengae. Yazaro linga bateau bateau changea maloba. Non, il était quelqu'un direct. Ça dit soit linga tonga tongo direct, alors ça tout direct. Et voilà donc ce qu'on a pris chez lui. Ok, merci beaucoup. Moi, un mot dans la famille. On n'a rien à dire beaucoup plus de grave. On va juste dire mais nos condoléances les plus attristées. Ça fait 2 ans qu'on a pu perdre notre frère. Donc courage, petit Bako l'a bien, ils sont là de l'autre côté. Bako l'a bien et puis voilà, ils sont des orphelins. Dieu a dit que Atika va orphelin. Ok, merci beaucoup. On retrouve l'autre Gégé Loamba. Bonjour mon vieux. Oui, bonjour. Ah, ils ont vraiment passé pour toi, Bipé, Kachi, toi, qui n'a pas 3 qui nous tunayo, bon, parce qu'il n'est pas bon moment, qui n'est vraiment. Et coquet pour vendre, on va nous peine à couiller, mais il a au niveau, mais ça, que le bon, ma copine, au bon, madame, sur rendez-vous, n'a pas pas Kachi. Bon, là, on a vraiment au Kachi, toi, qui n'a pas le bon micro, il y a Congo promo. Ok, merci, petite Naomi. Il y a autre nom, parce que ma campagne, tout ça, aux Aranabiso. Merci. Et vous respectez la vie. Oui, ça bien. Et comme tu es là, tu as un hommage à camarade, ami, Mista, Ndeko, pour te vendre Bamboulé. Il s'appelle Kachito Tumba Israël. Azaki ami, tu as relié à Robimana. Mais il faut vendre parce que depuis à Kenda, Tikabiso. Ça fait 2 ans. Ça fait déjà 2 ans. Ouais. Mais chaque fois que tu vends, tu as des places que tu as, tout ça là tombe. Il fallait que tout ça là tombe. Pourquoi tu as posé et puis à tomber. Et ça peut être qu'il y a le pan il y a souka sombi. De référence quoi. Et ça qui va te soulever, bah le carasou est obligé. Sur le côté dans le quartier 88, au moins déjà place cachée toi ça. Donc bah tu vas le basou n'importe quoi tu n'as là. Au bassin que le c'est pas que pour toi que c'est pénalisé mais c'est tout ça parce que tout ça va souvenir c'est tellement va souvenir à bolam ni que belé toujours quoi que tika kaka bongo te yango to kena otina suka et un jour bana ne ba koya moi sina koya ba mona place mutu pazanga mabete balobaka olama mutu sera kufi ilo ni kashuta bande osipela na ngoti obande omona ala msoma salinga buti boya lingaka elo ni pena bande osipela na ngoti pendant temps obino vande na problème na ye aza ayi garçon moko azaki cool d'abord aki social et deuxième des choses on a roba pona bolamu elo ni na roba ke ye azaki kolinga te azali na lokuta te donc soka azali na lokuta te na kotonga te soko tongi kashito azawana akobetela moto wana lisolo obotongaki alinga batonga moninga te palinga batonga ete po azali kosika nango makasi deuxièmement alinga pe lokuta te soko kosi ya découvrir kokosaki eto moto alingo lisolo lokuta azali kosika nango makasi donc babiloko wana ezali seso bazali ba critère moko neti ya moto avivaka na vérité la vérité wana nde esalaka biso so tovandi tokanisa te soki azalaka nde moto akosi biso na likambo te donc omoni tozokende na makambo na ye tokende nango ntina suka na mokolo. Ok, lelo eza suka te po boyaka kaka les jours oyo nyonso ya baweyi to bando ya ko visiter iloba suka na kashito po bakoyi bayoka bato te mais et place azali nzambe moko ayebi so azomona to azomona te pe liloba suka na ba famille na ye mpona nga esika aza nzambe apemisa ye na kimia que son âme repose en paix esika azali mais oyo eza surtout très important mwasi na ye Isabelle esika aza na Europe azoyoka nga mwasi Gégé Loamba. Moi, je suis camarade de Natambo na Kashito, moi temps ebele na Luanda awa na Angola. Nzamba batela bino esika oza. Merci pour la participation ya moi sinaye to ya famille ya Kashito pour na makambo pe. Merci à trop pour na bato nyonso basali quelque chose pour na Kashito. Nzambe abatela bana na ye o bazana poto, abatela bango malamu, a protéger bango bana ba kola po mokolo ba koyaka ba mona place ba kunda papa na bango. OK, merci beaucoup. Ok, Veindira Tomonio à la cimetière, il y a un président. Vous avez qui trône Kashutu, vous avez qui petit naoné, petit ceux qui petit, ceux qui agissent encore. Vous avez qui n'est bon, parce qu'il n'est pas bon moment. Les autres posent qui n'a pas bon au salle, mais au talikaka. Bon là moi Kashutu, moi tout pas en ma bête, mobité, le vraiment notre camamno son azoya. Tomonio na cimetière. Il a remis les pénis salio, souvenir ni nos canis obité le lofonaya. Merci. Merci Pena. Omoni
donc bande wazoloba na koloba te parce que ça l'a passe. Ouais. Ça l'a passe mingi parce que Kashito dit lolo. Azalaki mon frère nanga. Donc oyo to passer ni makambo belé donc muninga nangai oyo makambo belé. Un an ngana memaki na makambo coopération. Ye ko memangai ameminga na Chine. La singa nzela ke toke tika na makambo trafic ya diamant. Toke na commerce. C'est yé. Talana eloko wana pesa nga passe. Frère nanga oyo namona ke akenda te akufuate pona nga namona ka akende voyage akoya akozonga donc sala nga passe mina ndimaka te ke dilo la kenda donc pona nga namona ke azana ye ake voyage na ye atuke sala nga passe mingi tona zokanisa parce que azaki frère oyo yo la tarande moko tambulaka na ye tuliaka na ye madame na ngai azaki loko moko donc eloko moko bana na ye na bana na ngai bazaki eloko moko donc ils appellent pas mingi pa na motema eloko nini bande ko sepétion na relation na bino le bozaki na ngo ane ko linga nini mingi to ane ko boya nini pene ya mabe oyo yebaki o remarka ki tema camarade na nga to ndeko na nga boya linga te bon ezebele parce que mulinga alingaki donc il faut tous années toujours humble, tous là toujours propre. Kolata mingi, donc quelqu'un qui toujours à propre. Donc chaque jour, pour bimaner nous se fait la photo. Donc ce qu'elle a dit, fait la photo. Alors photo à peu près, elle fait la famille, elle je vois bien famille na yepe ba Hollanda biso partout lilobani no rolo bana famille na yepe ba lobi ba oui ba yoka ba tout mais lilobani no rolo bana Kashitu oto yeko tala lelo liloba ya suka en tout cas atombeli Maximingi Zambia batele place azali ezanzela biso nyonso yakendaki libuso biso pe tozali ya kaka pour ezanzela biso nyonso donc c'est ça. Ok, merci beaucoup. Toujours continuer l'interview na biso. Bonjour. Botard d'Angola. On peut se présenter Congo nayo na balania so Congo promo bazo dans biso et puis to moni na cimetière ya na tombe ya Kashitu boye bino ba camarade bande kokotia Pierre tombe puis botier photo botier ba fleur et le ronini vraiment et salio que le lot bon mama kambono nyonso oya vraiment ko visiter sous Kashitu. Ça va, merci. On va reprendre bien se présenter d'abord. Comme Michel Miguel au Kobo. Alors, dans mon temps de pour l'année, tu es uniquement pour la biso Kashitu. A précédé dans les années surtout quoi. Alors, il m'a dit qu'on coutume des après quelques jours, Bozonga, on a se retrouver pour faire la geste des années. C'est appellement que on fait la geste comme d'habitude des salemara. On peut la battre sur la on peut se péter pour faire la geste. Ok, le Ronini vraiment les bozaki na Kashitu, le Ronini watura qui pas na yeto, abandonné que ces personnes le Ronini. Comportement na yeza ki ndenge ni ba camarade na ye et puis Kashitu na roba ngani to polisi kamoko ngani to bani vimate ki na Londres non to bandi ngani vimana nchaso to poli presque quartier moko to bani vimana quartier mo si kamoko to poli kinane to ga comment ça y retrouvage na roba pas nga aza famille aza camarade ki bandi ko yanga. Ok, liloba suka na famille na ye ozota la bana mwasi na ye liloba suka pona bango. T'es bon, na pesa bango nyonso baza malamu biso teka pona ndenge za l'année na choloba. Teka pour ça moi geste vraiment que pour qui pour la semaine hier moi qui non voilà. Bolingo ezali. Ezali to bossa n'était. OK. Vraiment tu se retrouver sur ce n'était ah. Ok, merci beaucoup Totikio. Voilà, tu vas aller visor. Ça va, merci. Ok, tu vas qui aller avec Kashitu qui vient naie, bazaki naie, va passer ba bon moment. Et là Kashitu a décidé à qui est Kibiso. Et bonjour Alain. Bonjour. Boni. Ça va. Tout le monde na cimetière. Il y a Kashitu vient là, tu vois qui a qui vient là yo. Je Kashitu. Ala qui vient là yo, bazaki naie, les pour que ça no mambo, ya yo no sala mais bité pour na vie oyo na ya. Bola muni ba souvenir ni o tikala nango. Pour le lo vraiment tika mam na yo, o ko se présenter à
quand moi qui se demande que ça est moi qui se ça est regardez attends la 15 000 kwanza les lots au monde Alain donc ils ça donc il y a le bâti père nangai donc papa na botanga non on ban père nangai donc tu as la question de là le logo pour m'aller visor na ninga jeté c'est quand témoin bi on doit témoin pour c'est gaébi pour à l'époque c'est là même tout ça émission tout le monde pour tout ça émission papi c'est gaébi on ban pour à l'époque wana ba pena so la misato tous na kashito wana Peter tous na nani na Walanda Guy Walanda obi yana masa mo wana Oban père na biso ya boulot siko to kiti to edo tu papi seke to zui Serge Manzami Dokolo to zwa Gizle to zwa Pati Mambulu aprenga donc biso on a pas na ba père ma formé biso doit bien former chez ba joana te to c'était pas na université Ambroso Miss Ambroso on parle on ignorer biso doit bien former par père na Smisa toana on parle donc moko ba personne kufa to tika na des pères bon donc des maman ba kisi on a c'est que tondi mango tondi président là msuma mbalu pemba to zaka kisa oya so bon à l'époque les hommes se beba petit nga na voyager na maman na voyager des fois c'est là qui s'est raté bon ce que le un mois une année na voyager na raté ego mamanie o ya kufi akoki ba kisi de ba cha to tika ba iso ba fo iso so kisa nga la ka ba tu ba le bani mais le sumbu do mbongo salonte liste nga la sumini na lion mbongo do mbongo so na kuna kana na to ba immeuble bele so oliani ayo na lion do mbongo ezabo o ezaba mensonge dans le lot biso à l'époque to ba câble pour le lot ba monika digital ba monika visuel amone collé biso to na ba technicien en tant que technicien en tant que ba vendeur pour na ke china so na so bien sili na kan boko te courageux na ko kita ba biseke na kita Pati Mambulu mais na kita na école pour na tika na bana ya 2004 na zalala na kikolo tilo na ikolo national unité o ki oro ki o je crois na salon te ka kikolo kikolo donc sokoza lelo soki ale visor azali lelo za po VO yo VO to yo tala lelo ko zala bo ezala nzambe après ndé mutala kisa idéologie pe na bani donc tala OK lilo basuka na famille yo bazo tala yo na poto et puis monde entier mozo tala yo ba o pe ba yeba ki kashitu lilo basuka Thierry Basuka était pour toi vivre to vivre to za bon il pour lelo to clôturer ngala pour lelo to ça to mo tika la ndaku na ye la référence batabilo baloba bakoya boye ote tala mais to so sala ngo mais ça va pendant 6 mois yo bikande zala kana islam no vandaka tam to so lo mo ba so lo mo be ko mari non to so sala yo moko et ça to tala bango ça va to yo kibino la sito to tala bino 6 mois koki to tala bino to sa tombo to tala bino to sa tombo et les qui une année 6 mois tout le monde le mot samati et le samati tu fais la GG abinga na fina ngila meneni tala ba batu matanga DJ HK ba moni kuna tu ba fina bungi tala le koma mu yo le koma nan Lidi non ton ça comme le koma monsieur le financier le tomboli kama tomboli abetinga na mona marché pour na matanga na tabetinga bu tout le monde fait le bungi bah c'est quoi fort na bi ya solo ça va laver na bi GGA na bi vingila na zoya na ko palanka ezaki vendredi ande ni teta wita bu tombe bungi teta mikanda to lukango to mikanda tata to mona ngo ezandini ezaka boy to mongo za combien mais ce que l'autre ça va cotation bu comme mon bébé la famille l'autre donc oyo ezaka famille te mais bino kaka ndeba o bozala kinai famille na nazo ba famille bi na ngona oluka famille tata mo mote esping de ko ngai e so pon de lelo e ko mana ko kuna et c'est vieux qui sont à se battre ko ngaba bataka visiter bataka ba ko le capité parce que mon matanga zakate il écoute bato bazala bana ba famille bani to tika ba famille wana te biso to oto na ngola ya famille na ngai ya famille na ngai so lo likambo ezali biso to yango ni to sa makambo la famille. OK, merci beaucoup. Ça vraiment bolingo bolaxi pour ndeko na bino je crois tozo pena pour le bela marambo nyonso tala ka za ki petit na ye tozo wala si de manganga. OK, to mono vraiment otaki poto ye bando ye ou mélité to mono pe ye na cimetière na tombe ya vie na auto beke bozaki na ye vie kashitu comportement na ye vers bino ba fille to bino ba petit ne zaki ndeni
Bon, Monica nde balobaki moto so akufi aza moto malamu po bato nyonso balobaka moto aza moto malamu moto azalaki bien problème akashito bato banda ocomprendre te moi so moto alobela moto vérité moto alobi asali vantard so moto alobi likambo ne vérité oyo asali vantard so moto alobeli boye oyo alingaka koloba mingi yo ala langage bato batena a mais nga mpe eshokanga po parce que eya lokwa tosoka na mutu nga aza en voyage na osola na ye nde naza boye oya jour nini na oya jour te sombela parfait nasombi parfait tosolo neti 3h du matin après na 11h bayebisinga akufi eshokanga namona te banda voyage wana nayaki namona mpe te nani ezodo mba liboso naomona mpasi bakunda ye donc oyo eza mba liboso omona mpasi bataki ça fait 2 ans wana 2 ans wana nakuta yaka na mpe basimetiere bakunda bato mpe nalingaka te mais so na ye ezaka mpo j'ai déjà forcé yaka mpo nalinga ete aza bena wana bena da pire vie dans master aza bena master na ponga za na makamada ba mba sota 600% mo la 80% da ba mba 20% bana basi pe ka likolo mais aza bena vie nanga esalinga pasi kotika bana linga bana ne mingi moi c'est le linga bena na vie oyo remarquer te vie bana olingi loko mingi et ça kolata forme oh c'est beaucoup ya tika ke donc tika ke yenga za so ya ki ye héros te mama watu su yo mo journaliste ngo remarquer que yo vio la timakasi bazo ke wa donc couple za ki ngona donc kolata pena donc axis ça nembo na poche mais azangela mbate asomba lata donc yeso ka bimi donc ibosepeli mais azaki bien na bato bande ko bien azane gentil bon moni mutu azana charisme ne azana lolenge ne afandela bato azaki soko za ya yebo osati na suka so za na ya yete vite fait bosolika vite fallait ki ne mais tout ça omona ka pa ezala mutu so ninga comme ça mutu pire mais azana na caractère wana te azaki bien ba GG ba Dego Monama ba Ike Tarza ba Michel Mokobo ba Wara ba président Ngila ba stadonne ba tpate mi ande to za ba staff staff onde to staff moi c'est ça la kanga yo kaka et donc yango moniteur to epe kota suka donc moi na moi si pe kana za ngai OK ba basi ba poser ebele na staff na biso kayo OK maanga ngalilo basuka na moi si na epe bana bazo tala bino bon elo na lobaka Isabelle merci parce que basi nous surtout bazana na poto et 100% 80% ba lekana na bango mais ngo za mama omuntu musu neti nenga za bayi bakamara ne bana mbongo balinga basala likambo eska za likanisa longola mwa mukie na na poto kuna abakisa bakabasala kuna bakamarade ne azatala tina te mais atali aza mobali ne donc il y a depuis ngala yebi kashito lelo te lobi na tongoti donc ina mona na vanda na mona to zala donc aza fiena le yekundi na moni boninga kufi na yoka pasi double pour na kanisa sax stamp pata na kanisa sax stamp na mona kashito na babela mukili bato bakendaka to bakei izazana bana bien batela bana to sale loko po lobi un jour bana ona na yebi ke baroya na mboka o babosa na place bakunda papa na baonte ba mona merci na batunyo so o ba contribuer merci donc na batunyo so ya kashito merci na ba GG en tout cas GG merci pour na mutunenga za boye mbongo esala na mamunyo so tout mutu so ki initiative eza mutako hôtel Melali Kabu donc merci GG Luamba merci Dego Monama merci Papi Seke merci donc merci Mokobo merci Getarzan merci Wara donc merci Batunyo so on est tous à don apprécie merci vraiment merci OK merci beaucoup bonjour maman tomoni vraiment awa na tombe na cimetière précisément ya tombe Kashito oseko se présenter kombo ozana ni famille membre ya moi sito ya mobali comment un week-end seki na petite sœur Isabelle ya moi sinaye OK tomoni vraiment awa bozala ki na Kashito loza petite sœur ya ki semeki na yo abanda ko se comporter ndenge nini vers bino ba semeki bon ya Kashito azai papa papa na ngai azai papa malamu azai papa malamu na sentiment ya mawa utala ke toye tala ya Kashito na cimetière ezaki likambo tokana te qu'un jour toye otali na cimetière toye ba ke toye ngola bomona na moko tokoleka obe to bana ya otala na mais lelo esusu esali ke toye otali na cimetière lokola ka ba Kristo to komisa nzambe po ezanza na biso nyonso mais na kopesa ka merci na baninga ya Kashito o babosani ete bakomisi likambo tina suka po ya Kashito azanga adresse te ko bana bakokobosana ka ete nzamba za lokumu et puis nazopesa ka ba courage na Yaiza
yana mwasi ya ezalaka encourager oyo eza nzela na biso nyonso peu importe tant oyo ekomeli motu oyo eza important mpona biso to se préparer bien mpo lobi na biso toyeba tozala wapi. Ok, merci beaucoup. Tozwa ye moko babi roi bilamba petit na ye pe bazalaki na ye roi bilamba po fena biso kashitando linga bilamba mais ye pe moteki ya bilamba roi bilamba boni tomoni a vraiment ye na tombe ya kashitu moi liloba suka pona bato bazolanda mingi ma ezate ya koloba tinga na ye awa po aza grand frère na ngama donc vie na ngama ya makambo ebele na mboka oyo donc vie soki auti voyage auti wapi abenga nga petit yaka palais donc ngai na akota na kati ya chambre vie na poni ba plan petit oyo koteka o sala boy o sabo donc vie ma depuis ba na balunda depuis na ba roki ti ba awa vie nzambe abenda ye yango to lelo to rendre dernier hommage en tout cas c'est nami kili na ba leki bo zama na courage ça makambo donc na soki wana. OK, merci beaucoup. On a to kende na biso déjà tozo bima aussi vraiment maramna biso. Merci na batutu oyo bazora libaku ya Rolanda biso vraiment ba fanatique nyonso ya Congo Promo, bandeko nyonso ya vie na biso kashitu ba frère na ye, ba petit na ye. Je crois merci na GG Luamba balobi mutazala rana mutu na ye po mona mambo esala maboye c'est que zalaki na batu moko vraiment bataki pression poto bunga te précisément adresse ya mutu o akufi balobi ata akufi me bolamu et pour la rater merci na dona mobo o vraiment ba yebiso nyonso à la visor vous avez vraiment tellement belé là tout continuer tout qui est na maria tout vendre moi mukie ya romela ya rolia ya rosepela peza ngaraté ezala rara pour na bino nyonso je crois bon abonné bon landa vraiment massivement tout na bino ensemble bisous bye vraiment pour féliciter tout a été bien. Donc, auquel on peut être très bien. J'ai donné pouvoir à tout le monde. En tout cas, nous rentrons à Tozongi, Totigi, Israël, Yewana, Tikali, Atikala, Bisso, Troya. Troya, la Bisso. On a parlé la Bisso. C'est ça, Bisso, donc on viendra. Tout le monde côté à c'est un vrai regret de perdre un frère comme ça, qui était beaucoup cher que. Tu vois, tu bazangi même loba et tout là, tozana basi do baoti ba Paris, ba GG ba JJ baoti et ils sont venus donc juste pour la moto. On a un petit voyage na ekapone. C'est un plan.
Louis. Ah, ils en ont eu. Mengaït. Ah, oh, ils ont eu GPX. 10 ans de service. 10 ans de service. Numéro 1, na makambo ya kotinda biloko uta Londres pe Kisasa. Ntango nayokaki lisolo ya GPX mbala moko na Kisasa, adresse na biso ezali moko na Lopoli 73. Ah, place tozali facile. Na Londres kuna ezali kaka na esika stade ya Tottenham ezalaka ndinga ndinga. GPX numéro 1 ya French Congolais na Londres. Bongo te Willie, bongo te toka ma jolie na lelie. Ah Willie toka na sengi pardon kosala bongo te. Bana Congo, bandeko na ngai tout. Je vous demande de vous abonner au Somba Décodeur Wana. Mbango pona kotala babiloko tout ya mboka pour vous alla informer à l'heure. CPLA TV, na bande libre, CPLA TV, Décodeur à CPLA TV, ma chaîne tout ya Kinshasa, ma chaîne tout ya Congo, ma chaîne belé bouquet na pour tout sur les nyonso, ma clip tant aux autres ma bonne donc ba information nyonso ya mboka, ya politique, ya culture, ya sport, ya santé, ya nyonso. Donc voilà, idéologie à CPLA TV.